Tindika Tindika Télévision, les conseillers autoproclamés indépendants de Fatshi Béton, sans salaire, Nanko, émission ebandi, tokutani, bobenga na bana, calme ezala, bolanda émission na ba précision nyonso, bozala concentré, restez zen dans ce nouveau numéro de Tindika Tindika avec lui-même, le conseiller indépendant ya Fatshi Béton, Mfumu Waditunga. Chers internautes, bomba bomba nasakola napanza nayebisa bino, voilà, nous sommes fiers, nous Congolais, d'avoir comme président Fatshi Béton. Pourquoi? Je m'explique. Toujours dans cette émission, chers internautes, tokobeta lisolo ya bato babundaki kuna na ngomba na Golgota. Donc otala kaka Golgota, mais bato babundi na Golgota, Kabongo na Chimanga, Chimanga na Kabongo. Mais selon une rumeur qui circule à Kinshasa, kolo Golgota, kolo ngomba abengani bango, alobi na bango: "Chimanga, Kabongo, mosala esilaka te, esili." Bobundi na Golgota, babundaka na Golgota te. Mais nayebisaka bino, Kabongo abetaka Chimanga, po Kabongo, c'est un ancien boxeur. Gauche, droite, Chimanga KO na miso ya Jésus. Jésus ayebisi bango: "Oyo eza Golgota, bato baswana kaka te, boulot est vide." Foto moko ebimi: Jean-Marc Kabunda Kabund, Mama Marthe, président Amisi na Fatshi Béton, oyo bauti okutana mikolo oyo. On en parlera. Baimage etaboli na Kinshasa, fête anniversaire ya Antony, oyo azali mwana ya chef de l'État. Ngai nazalaka na ye na Nkamba mokolo chef de l'État azalaki na Nkamba. Oyo asimbaka malete ya papa na ye, ye wana Antony. Tokobeta masolo, émission ebandi. Encore une fois, welcome, benvindu, boya malamu, Tindika Tindika ebandi. Cher internaute, nayebisaki bino ke nazali fier ya kozala na président lokola Fatshi Béton. Pourquoi? Vous savez, chef de l'État nde mutu ayebisaki mundele, ayebisaki président Macron relativement avec bavaccin ya Covid: Baafricain baza na esengo te, bazodouter bavaccin ya mindele. Na yango, lokola toza mpe na bato baza na batete, balaborantin ya makasi, bato basala biologie, bachimiste, to na bamédecin avéré, expérimenté, soki possibilité ezali, biso moko baafricain tosala bavaccin na biso. Fatshi moto ayebisaka Macron. Baprésident africain mosusu bazopaka mindele na ndenge akosakana te, mais Fatshi ayebaki mundele banda kala. Fatshi afandaki na mundele banda kala. Fatshi azali mwana ya Tshisekedi wa Mulumba, azalaki grand prêtre. Donc Fatshi ayebisaki mundele sans froid aux yeux, ayebisi Macron: "Tika biso moko tosalaka bavaccin na biso." Mais ebandi, mundele aautorise baafricain babala kosala bavaccin bango moko. Grâce à nani? Bobetela Fatshi maboko di, bobetela ye maboko. Président azobanga mundele te, sans complexe. Yango wana, nani sikoyo asali ke lelo baafricain bamona kosala bavaccin bango moko? Mpe mindele oyo bazali awa bakozwa bavaccin oyo baafricain basali, grâce à nani? Voilà, donc Fatshi mérite mieux. Tozala na esengo ya kozala na président lokola Fatshi Béton, Mfumu Waditunga. Cher internaute, chapeau bas. Na FARDC bauti korécupérer aéroport moko makasi na nkombo ya Bogo, je crois c'est Bogo. Donc aéroport oyo bande koservir même mpona baravitaillement, baminerais et tout ekendaka ntina Rwanda, mpona ADF akangaka aéroport wana après beaucoup de temps. Et FARDC, état de siège ezoproduire bafruit nango, bake korécupérer aéroport wana. Yango ozomona mikolo oyo Kagame moto esala bien te. Toke sikoyo na Golgota. Na Golgota ezalaki Ali contre Foreman, donc Kabongo na Chimanga, koswana, koswana, koswana. Libobunda mpe ti yo bobundaka trop, donc barapport eyaka trop. Etan ebandi, Chimanga ye azokita na se, Kabongo azotelema likolo. Kabongo, un ancien boxeur, alandi Chimanga gauche, Chimanga abeti nsangi, alinga tombola boye, droite, Chimanga KO na Golgota. Mokolo Golgota fâché mabe, Jésus Christ abi ezalaka te awa, babundaka te awa, eza esika pouvoir evandi. Donc bamemaka maki awa, donc momemi maki aswanaka te, abundaka te. Koma bokoki kobunda na Golgota, donc boza na respect te. Il semble, cher internaute, nalobi na conditionnel parce que je n'ai pas de précision, ce n'est pas une émission, comment dirais-je, une information fiable, mais c'est une rumeur. La rumeur précède l'information ou la vraie information ou la véracité, comme vous voulez. Cher internaute, il paraît na Chimanga na Kabongo mosala esilaka te ici. Donc Jésus-Christ a sanctionné. Photo boza koyoka o bomoni na internet, Fatshi Béton, Mama Marthe Kasalu, nosa mai la mai grande na Jean-Marc Kabunda Kabund, c'est une vieille photo, photo ya Diego Kao. Et c'était le même jour photo ya kobima Jean-Marc Kabund azo voyager, bakangaki photo na ye. Voilà, to respirer, cher internaute. Nazopropose bino par rapport ya bato bapozalaka baquestion ebele. Ministre près le président Nana Manwani na Kyumba, son excellence Mfumu Buku Océan Mulongeshi wa Kalasa, professeur des universités, batunaka mosala na ye ezalaka nini près le président. Bayebi kaka ministère oyo, ministère ezalaka soki en relation avec le parlement. Oyo sikoyo près le président, ça veut dire quoi? Botala reportage ya moke nasali, boyeba ntina mosala ya son excellence Nana Manone na ministre près le président. Regardez. Maître, bonjour. Bonjour, Tindika Tindika. Ozali conseiller juridique ya ministre près le président de la République. Peuple, population, batuni nga nayebisa yo, ministre près le président asalaka mpenza nini? Et puis ministère wana bayebaki yango te, mbala moko ebimi, bangi bayeba asalaka nini, baprérogative na ye ezali nini na gouvernement ya bawarrior. Merci beaucoup pour la motuna. Ministre près le président de la République azali ministre oyo azali ko-assister président de la République, chef de l'État, na mission na ye ya renforcement ya cohésion mpe unité nationale. Oyebi yo moko que président de la République azali symbole ya unité nationale. Alors unité mpe cohésion wana esengeli ese faire vivre na kati ya population. Vous allez comprendre que suite ya méfiance oyo population ezali na yango envers ba institution compte tenu ya mégestion ya barégime passé, esali ke cohésion eza lisusu te. Yango omoni. Président de la République, chef de l'État, ntango awuti koprêter serment, alobaki akos'atteler beaucoup plus na unité mpe na cohésion na kati ya population. Yango apensaki na kocréer un portefeuille ministériel parmi baportefeuille ministériel nyonso, ministère moko oyo babengi ministre près le président de la République, mpona ke ye as'occuper na mosala wana ya renforcement ya cohésion mpe unité nationale. Esili, donc mosala kaka yango wana? Non, à part ça, ministre près le président de la République azali koparticiper na baréforme ya institution de la République mpe na mise en œuvre na yango to mise en application na yango. Azali mpe koexécuter bamission oyo président de la République, chef de l'État, akoki kopesa ye lokola mission ya représentation, ezala à l'intérieur du pays tout comme à l'extérieur du pays. Akoki koreprésenter chef de l'État na baatelier. Donc en réalité, ministre près le président de la République azali, pour ne pas dire petit chef de l'État, mais prolongation ya chef de l'État. Azali koassister président de la République na bamultiple mission oyo ezali ya ye. Aparticipaka mpe, voulais-je dire, na bacommission interministérielle nyonso oyo ezali kosalema. Et à ce titre, il fait rapport na mosala nyonso oyo azali kosala na président de la République, chef de l'État, mensuellement mpe annuellement. Ok, bato, je crois basaisir, bacomprendre Excellence Nana Manuani na Kiumba azali nani. Alors nana azwaki idée ya kocréer ministère wana, mpo mingi bayebaki yango te? Mutu azwaki idée azali d'abord commandant suprême, chef de l'État. Ye nde mutu alukaki atia en place ministère wana, parce que ye moko président de la République akozala partout te au même moment. Akitaka na baprovince mpona ko se rendre compte na l'état ya déchirure ya cohésion mpe unité nationale. Yango omoni, à l'arrivée ya ministre près le président de la République, Nana Manuani na Kiumba, il a mis bastratégie mpe méthodologie na place mpona pouvoir atteindre baprovince nyonso, koorganiser baatelier, koorganiser baconférence débat, koorganiser bameeting mpona koatteindre population, mpona kolancer mpe kosensibiliser bango na unité mpe na cohésion nationale. Mais tomoni ke chef de l'État, avant akóma na Kasai, Nana Manuani na Son Excellence akomaki mpe kuna. Ye akendaki koannoncer arrivée ya chef de l'État. Ezalaka na baprérogative na ye to wana ekomi campagne? Ezali na baprérogative ya madame la ministre près le président de la République, ndenge toyebisi yo. Donc mama akitaki un peu avant mpona kobaliser chemin, parce que mokonzi ya mboka, avant akita na esika, esengeli ase rassurer en avance ke na esika wana boboto ezali, kimia ezali. Akoki kokita te en tant que mokonzi ya mboka na place oyo akokuta déchirure, population désolé, bazali kocroire na bainstitution te. Yango moni na puissance ya mama Nana Manuanina en tant que professeur, comme on les appelle, yo obengaka ye mulongeshi, azwaki décision avec sur instruction personnelle ya chef de l'État, akitaki na Kasai mpona kobaliser chemin. Et évidemment, son arrivée était un succès, parce que chef de l'État, ntango aye, akuti nyonso ezalaki déjà balisé, nzela ezalaki wana, et puis population areservelaki ye accueil moko ya kitoko. Voilà. Dernière question: asalaka cohésion na unité nationale yango comment? Na bureau afandi, asalaka ndenge nini? Explique. Yango nde ezali d'ailleurs différence entre ye na ministre oyo aprécédaki ye liboso. Mama, ntango aye, azali ministre près le président de la République, adéveloppé méthodologie na ye, méthodologie moko oyo tobengi méthodologie académique. Par exemple, face ya baélite ya mboka, face ya bacouche moko boye oyo bakoki facilement korépandre message ya cohésion, il utilise une méthodologie académique à travers l'organisation ya baconférence, ya baatelier, voilà, ya baatelier et puis ya baatelier débat. Yango nde ezali kosala ke ameka kotransmettre vision ya chef de l'État ya voir tous les Congolais vivre dans une harmonie. Voilà. Mais face à la population dans son ensemble, ministre utilise des mécanismes de type idéologique à travers, par exemple, meeting populaire. Voilà, à s'adresser à la nation, puis à lancer message de cohésion, puis unité nationale. Papa Fatshi. Atindi ngai banda akomi na pouvoir, me boyebi ke esengelaki na ye kobongisa kokende mikili ya bapaya, kokende bamboka mosusu ya Afrique, me alobi lokola bomoni ngai, makolo na ye eza na nzela. Il m'a dit de dire qu'il va venir, si pas au mois d'octobre, au mois de novembre, parce qu'il cherche de l'espace pour trouver 3 semaines pleines et passer 3 semaines ici. Il va circuler. Nga nakomi awa, elakisi ke ye mpe makolo na ye eza na nzela. Au nom de Son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État et président en exercice de l'Union africaine, et en harmonie avec les organisateurs, je lance donc des activités planifiées pour la célébration de la Journée internationale Nelson Mandela, édition 2021. Je vous remercie. Madiba nous a enseigné que chacun et chacune d'entre nous peut faire la différence en faveur de la paix, des droits humains, de l'harmonie avec la nature et de la dignité de tous. Je voudrais tout d'abord, Excellence, Monsieur le Président de la République ici représenté, remercier pour votre présence qui donne à cette rencontre toute la grandeur d'un événement. Le renforcement de la collaboration entre le pouvoir central et les provinces, ainsi qu'au développement socio-économique des provinces et des entités territoriales décentralisées. En vous témoignant du plein engagement et de la volonté du Sénat à marcher main dans la main avec le président des assemblées provinciales vers la nouvelle ambition en matière de décentralisation que nous allons commencer à construire dès aujourd'hui, je souhaite à tous un bon progrès et déclare ouvert ces assises. Je vous remercie. Beaucoup, nous sommes de retour sur ce plateau mobile de Tindika Tindika Télévision, toujours avec votre humble serviteur, le conseiller indépendant, autoproclamé du chef de l'État sans salaire Nanko. Lisolo ya Anthony, certainement c'est Anthony Tshilombo, si je ne m'abuse. Le fils à papa, mwana ya Fatshi Béton. Nga namonaka ye en live na Nkamba. Ere tokendaki na Nkamba na centenaire ya bakimbangiste, ngambo nazalaki na aéroport, bato basalaki image ya Fatshi na aéroport, tindika tindika etela. Boyebi soki occasion epesami, soki Eric Nindu aautorise, nazalaka mpe ere mo nakendaka mpe na bacourage en tant que piri petit mpe ya Fatshi na nko nakendaka. Ata muru atindiki nga boye, nga bi nayeba ya na ngai etali bino te. Voilà baimage etamboli anniversaire ya Antony, bato ebele batie polémique, mwana président akosala boye te. Nayebisaki bino, famille présidentielle na famille na bino, famille Kimbotolo, famille Kamwasi, famille Mangweni, famille Makuzulu, bafamille nyonso toza kaka. ndenge moko, bozwi kaka nde ekeseni et c'est normal. Ndenge yo oza na basentiment, faut osepela. Ndenge bango mpe baza na basentiment, faut basepela. Ndenge olinga kokende Nyangwe, bango mpe bakokende Nyangwe. Peut-être Nyangwe na bango ekoleka yo, mpo bango bazali famille présidentielle. Mais na Dubai, bato tu bakendaka na bango, même bapauvre bakendaka. Zala kaka mayele, sala kesi ya libaya, bombaka feuille moko moko, bombaka na kati, otie na kisi oyo bampuku bakɔtaka te na bampese. Mokolo kofongola kesi, oke Dubai. Donc je veux dire, yeba kosala économie na yo, zala déterminé. Vouloir, c'est pouvoir, dit-on. Donc sala mwa ekonzo, okokende mpe Dubai. Bato nyonso bakendaka Dubai baza bana présidente. Osali ekonzo, okofete na yo mpe kitoko, ozongi. Donc botika mpe Antony asepela ndenge yo mpe osepelaka. Bolingi na bafacebook kaka bino botiaka bafoto na bino, bino bofetaka, bosombaka bagâteau. Donc bana ya président bafetaka te. Soki aluka anniversaire ekoki, bana président baluki matanga, babandi kolela. Poso tofete awa, bato bakofinga biso. Non, c'est rotatif. Tobanda komona mpe bana Mobutu, bakongolo Mobutu, bagwemani, basisi, hein? Basol à l'époque, hein? Bino boko bazalaka te, nayebi te. Bana mpe ya Kasavubu bafetaka, bana mpe ya Mzee bafete, bana ya Kabila fils bafete, bana mpe ya Félix Tshisekedi bafete. Oyo bakoya mpe lobi bakofetaka mpe. Voilà, c'est rotatif. Mboka Congo, monde eza lokola roulage. Nzambe azaka roulage, akangi koto oyo, alekisi boye, akangi koto oyo, alekisi boye. Donc voilà, cher internaute, kanda te, zuwa te, botika Antony asepela. Lobi mpe ekozala tour na yo, okosepela. Donc c'est naturel. Joyeux anniversaire na Antony Chilombo de la part ya Tindika Tindika, le conseiller de votre papa autoproclamé indépendant sans salaire na nkokaka. Émission esili, ngai na bino sans faute demain, tomorrow, lobi mbasi kaka tumonana benu ye betu mbasi kaka luwiri, eh? Mbasi tumonana lukala na pi lukala mbotimboti muzinzwenu munu mpangi benu mwana nkongu kibutiki benu luwiri, eh? Voilà, donc là napesi bandeko na ngai ya Congo Central, bantandu balingaka nalobaka mpe boye, esalaka bango mpe bien. Merci beaucoup, merci na Bibish Mwika, mwana mwasi na elongi ya chef de l'État. Bibish Mwika, tomoni mpe homonyme na ye Bibish mosusu, tokotanga kombo te. Et puis bakokana bango mibale, bilongi ya Fatshi. Ah te, faut nasalaki batutana bango mibale bamonana. Quelle coïncidence! Merci beaucoup na Patrick Congo, Congo Patrick, chapeau bas. Nayebi oza na cadre ya boulot, oza libanda ya Congo, mais zala bien, que le Christ vous bénisse, vous accompagne. Merci beaucoup, merci à tout le monde botali émission lelo. Déjà toza kopréparer sortie officielle ya fondation Angèle Mpumbu le 26 ekoyinda. Nga moko Kamwasi Chilombo naza na organisation, donc j'ai la main mise na kati ya makambo wana. Tokutani, à très bientôt. Check check Titi, hein? Ah, Titi mpe joyeux anniversaire, Titi na biso ya cabinet près le président. Donc protocole, voilà, protocole ya ministre près le président. Titi, joyeux anniversaire, fête na yo, c'est ton jour. Lokola Tony a fêté, hein? Donc Anthony plutôt Chilombo a fêté, yo mpe Titi, fête na yo. Voilà, à demain.